elikia ya mote manangai elikia ya libo tananga elikia ya mayele nanga Yesu Kana tempelo e yonde elikia monte mani elikia ya polo na silase katia bolo kose na yo c'est pourquoi ta mignola le kangi soto nanga nako yemba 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 yo natale la nani soki yote papa nanga Soki na lobi natale la moto Lobi ya koki kokufa na ye Soki na lobi nalale la zete Lobi ya koki kokwe anango Tika natale la kaka yo De resisite du troisième jour Yango na bengi yo relikia ya mote mananga Yalibo tananga Yo maye Yes, so
péché cassato la nanga. Si elle a la septième lettre alphabet. Tu es la totalité dans le caillou, c'est le chronos de ma vie. C'est oh, c'est oh.